Dans le monde de la médecine naturelle, il y a une plante qui répond d'une manière positive. Le système médico-traditionnel de pays tels que les États-Unis, Inde et la Chine joue un rôle fondamental à tel point que l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, a estimé que 80% de la population fait recours à la médecine traditionnelle pour résoudre leurs problèmes de la santé fondamentale, précisément en RDC chez Herbopharma, appelé Herbosanté. Je vais vous parler des plantes éléphants, capables de guérir nos maladies et soulager nos souffrances. Plante éléphant, une propos de vous donner la guérison avec une rapidité en action, un bon remède pour la santé. Pour nous contacter, je suis sur Limité, boulevard Lumumba, référence à Rechekina et rivière Gilles des Ponts de Régie des Eaux. Je suis au rez-de-chaussée sur une meuble de 3 niveaux. Je suis à Kaouka, entrée Kaouka numéro 1, et je suis encore sur la commune de Lingwala. Derrière la commune d'Ingwara, 12e parcelle sur l'avenue Kalembelembe, numéro 258. Appelez-nous au numéro affiché pour plus d'informations. Chers téléspectateurs, voilà, nous sommes encore là devant vous, devant vos écrans. Dans l'émission de Bino Makasi Herbopharma, émission Ezosala que Boiba Makambo Belé sur toutes sortes de maladies. Vous nous suivez de partout, de Braza, Boza wana branché, Bozo Zela, Boyoka message, Ninya Lelo Isa, message fort, eko réconforté Bino, eko baksa en plus, na mitu na Bino, talaka émission au sans maman Laurence. La muka veut dire que ceux qui ont lalaki, la muka, zoa makolo, tiens na mai. Sukola maboko sukola longi, maman Laurence mwasi maele aye. Maman Laurence aeli biso na masolo ya sans tabou. Veut dire que na butu boye, to sengaka mingi na bana mikie balala. Balala balanda biso te, bandeko balandi ya émission na biso ya sans tabou. Telango ya pesi bino mbote pe boye malamu na émission oyo tokoyamba maman Laurence nalinga mingi koyoka maman pe koyamba parce que soki ya ye na butu boye par couple ba foyer na biso oyo ezaki na mwa décadence oyo bande kotambola malamu te papa soki oza na kokoso mama soki oza na kokoso mwa problème nalinga maman mingi po na ba traitement na ye ya matiti ya makasa esalaka ke biso to se retrouver tozala en bonne santé. La fois passée mapendo na butu ko mapendo eli bino na idéologie ya maman Laurence nalobaki prêtre azamoko chef de l'état azamoko première dame azamoko botu na tesika bakena mbonda mikolo Stella Ngoi na merveille télévision. Maman Laurence n'a monopolisé mingi parole te parce que na linga koyoka yo. Ba couple na ebse bango balamuka déjà. Bolamuka parce que makambu oyo maman koloba ekoede biso pona ba foyer na biso. Papa ce que lembi okomo pesa maman mukongo, ko pesa na mukongo te la muka maman linga loba. Maman pe ce qui moi fragilité erotoza sans tabou bana balali moi problème moko songolo na nzoto na biso ba mama tikela mama maloba oyo kaye eteyo esalisa yo pour que libala na yo evanda malamu tolingana na biso te tolingana bongo ti mais ce que ceux qui banzoto eza bien te et osa biso malamu te alors ba mingi te na pesa mama maloba pona linga tango aloba ke sala nga bien mama mbote. Ok, merci. Journaliste Mapendo. Lelo to vandi awa na ONG Herbosanté pona ba couple. Pona kusunga ba couple. Bao baza en difficulté. Donc toko bandana ba papa après pona ngai mutuna mutu akopesa vie na ye. Na conseil na ye ya ba couple. Pour na ngana bandana ba papa après na aussi sana ba maman ba papa pourquoi parce que ba papa les bazali likolo comme on dit que ni balinde nzamba kela liboso moi salandi
lelo tozoloba tobandi na bapapa démocratisation sexuelle. Cela veut dire que sexe eza na liberté, sexe ezokola te, sexe ekangami na misisa na kati ya nini na kati ya bavene vene ezolibere sexe te. Papa okoli tala kaka obotamaki ozokola ti botamaki na tai wana te botamaki mokebo odevelope okomi na 1,80 m mais sexe edevelope te tikalika moke mokuse eza libéré te. On a lobby démocratisation sexuelle. Donc faut to libérer sexe avec un traitement, un produit qui si moko ezali to tu koko tsango sika ezalaka. Maintenant ça les mingi na ba province na mikolo e continent na ergo santé na Kinshasa. Pona ko libérer ba sexe oyo ezali akokangama na kati ya nzoto ebimite sexe ezozwa taille za mukuse muke eloko wana ezalaka fai munene na kati ya bapuki okomona mama ata akoko bota sexe mukuse ebota ebotisaka nango mais elengi nde tozalaka nango besoin mpona ini aconvaincre mama talaka biso bamama ata mama za mukuse mama ata za muke mais tala vagin ndenge ezala élastique tobimisaka bana ka wana tala sikoyo mutu ya mwana oyo ebimaka wana tala siko sexe ya papa ndenge eza moke boye mama vraiment ko se retrouver te ya omoni développement sexe eye po ke après accouchement ata tozwangisi nzoto na biso ya mama po ezonga ekoma moke ekomaka moke me na ndenge ya grave te ya moke me papa nde yo vimba toza na traitement ya komanse sexe mpona kolibere sexe azwa forme ya ke papa vraiment ezwa batai na yo eza molai yo oza mobili oza molai oza monene mais soki olongeli bilamba sexe econcorde na tai oyo ya nzoto na yo quand même mpo econcorde toza na traitement ya massage nini massage traditionnel eza pomade traditionnelle pomade mais traditionnelle azalaka mondele nasali pomade te so mpe bato mwindu tosali pomade okomona ntango ya pomade na biso oyo bacentre batika yaye 2000 ans oyo bato babanda kovivre sans d'autres médecines et avec les médecines traditionnelles et puis il n'y a pas une vie donc vie oyo eleki plaisir sexuel eza te bacouple bosala effort ya kosala kopesa moninga plaisir sexuel papa sala effort apesa mama plaisir sexuel mama apesa l'effort apesa papa plaisir sexuel alors baplante oyo bakoko basalela mpona plaisir sexuel eye ezali mpona butu nyonso oyo aza marie oyo aza fiancé oyo azali futur marié à partir ka ya 18 akomata okoki kobanda kosalela yango tolobi na parce que namoni na village bana mike à partir kaka ya 18 ans ya mibali 17-18 ans babandi déjà kobongisa sexe lakisa nanu yayo eza filme est ce que ce mona film bobongisa filme efo ezala monene efo ezala vraiment lakisa balakisanaka soki eza moke baye kozwa pomade na biso traditionnelle nde ezorépondre bapomade nyonso erépondaka te moni plupart ngai nazalaki na poto nayebi pomade ya mindele esimba mpenza te bino bosalela yango deja esimbaka te et puis plupart bandeko na biso mosusu ya posur mosusu okomona kaka basexe ezalaka mikuse komona yango meme na bainternet mikuse na sexualité ya internet mikuse me otala boye homme noir ayebi nini pomade oyo otala kaka neti nyoka monene molai awa mwasi vraiment ayebi ke non je suis devant un homme mwasi abangi yo mwasi akobanga oyo na kobetama te oyo mwasi asakani na ngai na beti te mwasi abangaka tosala mobali na elombe convaincant oyo nde nalesaka ye nasalelaka ye boye te elomba ezala convaincant soki ka elombe na yo ezoconvaincre mwasi en tout cas oza mobali
c'est pour cela ba traitement wana eye pour na ko libérer sexe omoni mutu nyonso abotami na sexe ya limulai munene mais ezalaka nde retenu esalaka atrophie dû aux maladies quelle que soit maladie okozala nango par exemple ozalaki na taille munene 20 en réaction eye kokita soki oza en repos eza ta na 10 mais depuis obela maladie moko songolo po maladie eza ebele quel que soit obelaki diabète ou bien obela hémorroïde obela bainfection obela hernie obela nyonso wana ebendaka misisa ya sexe ekotisa misisa wana na kati sikoyo nde omoni sexe akomi esali atrophie akomi mokuse alali na likolo ya testicule wana ondire kamo eloko ka boye evandi wana eloko ya malonga eza te sikoyo wana eza bien te pourquoi yo moko okokomona yango normal mais molongani na yo oyebi te biso bamama tosololaka ndenge nini mobali na ngai donc soki abimisi okamwe ngai na banda olekisa ta na mobali moko boye sekise lokola ya mwana ya 5 ans luka nde papa mobimba na mandefu papa mobimba mbinga tala mbinga mais so abimisi mwana 5 ans kutu aleki ye c'est vrai moninga yanga ezoka aza bien nga mobali na ngai teki yanga ya mobali na ngai ezalaka 10 soki aza en repos 20 soki en érection et c'est vrai tala nanu bamerisire bazwi balata basi basolola basa babendaka na bavanduze ozoki osali te yango nalobi bien ke action tous est sûr oyoka eloko te me ozomona kaka ye moko abandi kodeplace soto yango moko ebandi kosepanouir et puis massage wana ntango yo bandi komase sexe na yo ezote kaka mpona monene molai eza mpona monene molai eza mpe mpona kotraite maladi oyo ezala na kati elombe mpe abelaka elombe akoki kosala atrophie pamba te parce que so azwaka choc soki par exemple sali fièvre omona te mpe na yango mpe ekotaka ekomi nzoto mobimba nde balobaka so mosapi moko ezoki nyonso esali ezwi makila ndenge moko maladi nyonso kozwa sexe akozwa atrophie c'est pour cela tosali pomade te pomade wana ekipaka tout te ekipa maladi te quelque soit belaka maladi nini okozwa nani okozwa massage okopakola po bamosusu bayakaki no ata nabelaka na ngai hernie ngai nabelaka na ngai maladi boye bopesa ngai nano massage bopesa ngai na massage parce que nabeza na convaincre na mwasi na ngai boyaka bongo mais tondimi ya mbalo oyo eye eza oye pesa na massage topakisa na maladi mosusu topakisa na maladi mosusu topesa massage mpe répondre po nzete eza makasi mais ya koswa yo te eswa yo ezokisa yo mais omoni changement te non nayebi ke bakosi bino mingi na makambo ya massage yango boleli mpe mingi atrophie sexuelle eza na Kinshasa ebele po ebele babotami na Kinshasa bakoli na Kinshasa bayebi makambo ya développement sexe mais yango toyeli bino bato tokoli na mboka toyeli bino yango oyo eye massage nakolakisa bino yango avant tolongo awa ndenge nini tokosalela ndenge nini bokomona érection ndenge nini basi na bino bakosepela mwasi basi nyonso yayebi bakosepela somoni mwasi abeteli mobali maboko somoni mwasi abeteli mobali masolo ya famille na ye nyonso asilisi ya nini mibali ya zwa ya mabe ngai rêve na ngai donc na mibali onga na revaka yo nde oza na odongo oyo ezalaki rêve ekokisami mobali na ngai na sexe ngai oyo na banda kokanisa na vi na ngai na epa na yo makambo nyonso akobilisela yo kwa nini osaleli massage ya oyo euti koya na Herbo Santé. Bien-aimé napesi bino mbote na ngonga oyo po toprofite tolobela makambo ya nzoto makambo oyo tolobi ya santé tolobi te santé tokolobela ezali mpona sexe ya mobali na ya mwasi makambo ya libala toki tolobi libala eza nde sexe makambo mosusu ya kompanie wana me oyo eza na motuya eza nde sexe ya mwasi na ya mobali makambo oyo nazolobela eza na sango malamu na kati sango malamu eza nini sango malamu ezali eloko makambo oyo miso nanu mona te matoyi nanu yoka te
yango nde sango malamu. Sango malamu eza biloko oyo toyoka yoka tomona mona te. Oyo nazolobela eza sango malamu véritable sango malamu, c'est-à-dire biloko nano boyoka te, biloko nano otouché te, palpable boye te na maboko na yo. Yango nde na ye tokabula po yo profiter na sango malamu oyo parce que eloko ya bien eumelaka te. Nalingi naloba nini? Toujours sur le plan sexuel, côté moi si bien côté mobile. Bandeko na ngai biloko ya sika eye wapi na ya poussé. Ba papa oyo ba se retrouvaka te sur le plan sexuel. Olingo sala mosala mais ozo kokate. Maman azo se retrouver te pour répondre pas ya papa. Massage wana ezali pona kopesa makasi, pona kopesa mulai, pona kopesa monene. Eza massage ya sika. Na yerbo tozana système ya massage, ba qualité ya massage eza ebele. Tozana ba kisi ebele o etali massage. Tozana ba kisi ebele. Mais oyo nazolobela bino eza massage ba uti ko salango pour ba fêter bien, ba traverser 2020 à 2021 na esengo. Donc tokobanda 2021 na esengo ti tokoma 2022. Toujours na kati ya activité. Po eza biloko moko kaka ngai nde témoin na yango. Kaka ngai nde mutu nazoloba naza témoin. So nazolobela bino c'est-à-dire naza témoin au clair. Tant mosusu yo nano touché yango te. Mais nga nazolobela yo po tant yo koya o touché au lobby biloko bolobaki wana yango nde na ye. Eza biloko ezali vraiment pona mutu nyonso. Ezala mama, ezala papa akozwa. Mama akozwa ya ye o etali nzoto na ye. Parce que basali nyonso côté basi, basali côté ba papa. Eza ndenge nini? Siko bola nanga bi. Massage wana eza spécial. Batie biloko moko eza des miracles ya banzete. Eloko wande to bengi miracle na banzete. Bato ebele lokolo baza ba villageois te akoli na ye na ba ville tant bazolo ba banzete azomona net histoire. Mais c'est réel. Na ba village eza na banzete oyo ezolo ba lokolo moto. Nzete koko abimi na butu zero era ana toshte akati nzete ezo tosho nzela. Azomona ndenge nazo kenda. Soka za na nzete wana nzela ekomi pembe. Polele parce que azana nzete. Jamais akobima na ndako amati na nzela sans nzete. Mais nzete wana kati yango subitement pas réaction pe monani nzela ifungwani. Eza miracle sur les plantes. Ba plante o eza na miracle ezali. Tozana ba plante mususu muto alinga kende soki wipe a programmer kende nazo kende boy nazo kende lingwal. Mais anya na lobby ya seka pourquoi? Eza ya sika parce que eza na condition te. Oh parce que nazana hémorroïde na kozongo te ata ozana hémorroïde ya kozongo. Ore ko ya munene ko la isi plein bien mais. Ozala diabétique. Ozala na regret oh sur le kon nazana diabète et le wan ba lobby ngai na kozongo te. Diabète ezali mais ye tango kozwa massage bone ko ya munene molai équipé malade na yo wana ozana ngote wana eza problème mosusu mais ata oza diabétique yo diabétique nde nazo yebisa yo yaka omeka okokamba mutu ya ba hypertension hypotension ongai nene eza boye soki na tension na ngai emati nakoka te ya kozwa massage okomwana oza na tension mais mosala ezosala okokamba onga naza na gastrite nanga yo elingaka mouvement te okosala mouvement avec massage parce que yango ekomouvementer na estomac wana okokamwa donc eza biloko ya sika nga moto nazoyebisa bino naza témoin clair ntango mama asalelaki biloko wana au début ezalaki bien conservé te banda kosala yango ya malili eza nano mobeso na imita biloko wana asala yango avec négligence nayebaki te ke nakomi na ngai mpe sur le plan concurrentiel nakomi élément nakia kobala mwasi oyo azalaki déjà asi akoma na bafiancé na ye bazowelela ngai troisième personne na mibambi place wana na misali candidat naye kobotola mwasi wana nalali na mwasi bamibali mosusu badécouvrir ke ngai naza mopai na mboka oyo koma naye kodécouvrir mwasi oyo bango batielaki mayele na bango nyonso nalali na mwasi ayebisi ngai vraiment façon osali ngai nayoki na matoi ezosala point donc c'était yo ngai na yo nakotika te nayebaki te ke bamibali wana lokolo bazalaki na mbongo na mituko ngai naza na eloko te kaka pantalon na ngai moko na chemise mais sexe na ngai eye kosala ke nabotola mwasi
bakarso wana bamoni ke non moto aza mopai koma mwasi oyo azoboya biso toza na mbongo toza na mituku bamioto mais mobali oyo azobotola mwasi aza na eloko te fo tokimisa ye fo tobeta ye mwasi atika baye konyika ngai de 16h babeti ngai oyo oza moyibi oyibi bantabnaka na mboka ntabnini ngai nayibi ngai deja naza moyibi te tuku babrike mabanga nini babeti ngai plus de 30 personnes ngamo natalaka mwana mwasi aye siko po se défendre tozobeta mobali oyo mpo na yo koma ondimi mobali oyo azwa yo biso bakulu mboka tozokoka yo te torate yo mobali oyo ifo tobeta ye soka okufa tokobwaka ye na mai. Imaginez-vous de 17h jusqu'à 21h bazobeta ngai obika na ngai nde mama moko aye ata te bokoboma papa ya bato pamba botika ye akende deyeri bosi bopasoli bilamba ata motakala botika ye ngai nazoyoka mpenza na motema ya moke nazoyoka miso moye natala eza te basi babiembisi na miso s'il vous plaît eza miracle mama wana alobeli nga batiki nga bakimi naye kotala malili ekoti nga nalobi te soki navandi ati tongo baye kosala ngai lisusu mabe nakima motakala destination inconnue nakei distance ya 15 km mwasi alaninga butu ba 4h du matin yaya na yebisi ozokende wapi basi bakendisi nani mobile wana yo tikala kaka awa bakobala yo ye mwasi alobi te ngai na kolanda master one place nyonso azali onga na yoki bana ye bao nyonso olakisa ngai eloko te mwasi alaninga ti azokende kotuna bomonaki mobali moko ya molai boyeboye ti bayebisi aza wana akuti ngai loboko se ebindi mwasi andimi kovandela nga 8 mois azoswanye nga ye moko nde azoluka mbongo ya kolisa ngai ye moko alobi nazovandela yo mpo na bor na yo wana ti lelo naza na ye bana 5 comme preuve mpo na nini mpo na massage oyo ekomisa ngai ero massage oyo nazwi mwasi oyo ezalaki na maboko ya bato mosusu eza témoignage nalobaka chaque fois sans complexe parce que nayebi ke yango nde nakangama na Herbo Pharma d'abord nakotika Herbo Pharma te parce que elakisi ngai vraiment bilembo ya solo ndeko na ngai yo moto ozolanda ngai ntango mosusu sexe na yo eza na mwa difficulté ntango mosusu oza na difficulté toujours sur le plan sexuel koluka kotuna voisin te ka ndenge oyoki ngai yebisa mwasi na yo akende kotika yo place biso tozali adresse ntango yokoya komona ngai talaka ngai nde naza bo okomona ngai soki omoni ngai te yebela parce que ngai nde moto napesi yo témoignage okokuta yango ezali biloko moko eza na réaction instantanée osaleli yango dans 72 heures yo moko koya kozwa mosusu sange ya otuna ngai nazanga moko te toza ebele nalobi ya seka pourquoi eza ya sika parce que eza na condition te parce que naza na hémorroïde na kozwa ngo te ata oza na hémorroïde ya kozwa ore koya monene molai s'il vous plaît bien aimé ozala diabétique ozala na regret silokoni naza na diabète eloko wana balobi ngai na kozwa ngo te diabète ezali mais ye ntango okozwa massage bore koya monene molai équipé malade na yo wana oza nango te wana eza problème mosusu mais ata oza diabétique yo diabétique nde nazoyebisa yo yaka omeka okokamba motu ya bahypertension hypotension ngai nene aza boye soki tension na ngai emati nakoka te ya kozwa massage okomwana oza na tension mais mosala ezosala okokamba ngai naza na gastrite na ngai oyo elingaka mouvement te okosala mouvement avec massage parce que yango ekomouvemante na estomac wana okokamwa donc eza biloko ya sika ngai moto nazoyebisa bino naza témoin clair ntango mama asalelaki biloko wana au début ezalaki bien conservé te banda kosala yango ya malili eza nano mobeso na imita biloko wana asala yango avec négligence nayebaki te ke nakomi na ngai mpe sur le plan concurrentiel nakomi élément nakei kobala mwasi oyo azalaki déjà asi akoma na bafiancé na ye bazowelela ngai 3e personne na mibambi place wana na misali candidat naye kobotola mwasi wana nalali na mwasi bamibali mosusu badécouvrir ke ngai naza mopai na mboka oyo koma naye kodécouvrir mwasi oyo bango batielaki mayele na bango nyonso nalali na mwasi ayebisi ngai vraiment façon osali ngai nayoki na matoi ezosala point donc yo
ngai na yo nakotika yo te nayebaki te ke bamibale wana lokolo bazalaki na mbongo na mituko ngai naza na eloko te kaka pantalon na ngai moko na chemise mais sexe na ngai eye kosala ke nabotola mwasi bakarso wana bamoni ke non moto aza mopai koma mwasi oyo azoboya biso toza na mbongo toza na mituko bamioto mais mobali oyo azobotola mwasi aza na eloko te fo tokimisa ye fo tobeta ye mwasi atika baye konyika ngai de 16h babeti ngai oyo oza moyibi oyibi bantabnaka na mboka ntabnini ngai nayibi ngai deja naza moyibi te tuku babrike babanga nini babeti ngai plus de 30 personnes nga moko natalaka mwana mwasi aye siko po se défendre tozobeta mobali oyo mpo na yo koma ondimi mobali oyo azwa yo biso bakulu moko tozokoka yo te torate yo mobali oyo ifo tobeta ye soki akokufa tokobwaka ye na mai. Imaginez-vous de 17h jusqu'à 21h bazobeta ngai obika na ngai nde mama moko aye ata te bokoboma papa ya bato pamba botika ye akende deyeri bosi bopasoli bilamba aza motakali botika ye ngai nazoyoka mpenza na motema ya moke nazoyoka miso moye natala eza te basi babiembisi na miso s'il vous plaît eza miracle mama wana alobeli nga batiki nga bakimi aye kotala malili ekoti nga lobi te soki navandi ati tongo baye kosala ngai lisusu mabe nakima motakala destination inconnue nakei distance ya 15 km mwasi alaninga butu ba 4h du matin yaya na yebisi ozokende wapi basi bakemisi nani mobile wana yo tikala kaka awa bakobala yo ye mwasi alobi te ngai na kolanda master one place nyonso azali onga na yoki bana ye bao nyonso olakisa ngai eloko te mwasi alaninga ti azokende kotuna bomonaki mobali moko ya molai boyeboye ti bayebisi aza wana akuti ngai loboko esi evindi mwasi andimi kovandela nga 8 mois azoswanye nga ye moko nde azoluka mbongo ya kolisa ngai ye moko alobi nazovandela yo mpo na bore na yo wana ti lelo naza na ye bana 5 comme preuve mpo na nini mpo na massage oyo ekomisa ngai ero massage oyo nazwi mwasi oyo ezalaki na maboko ya bato mosusu eza témoignage nalobaka chaque fois sans complexe parce que nayebi ke yango nde nakangama na Herbo Pharma d'abord nakotika Herbo Pharma te parce que elakisi ngai vraiment bilembo ya solo ndeko na ngai yo moto ozolanda ngai ntango mosusu sexe na yo eza na mwa difficulté ntango mosusu oza na difficulté toujours sur le plan sexuel koluka kotuna voisin te ka ndenge oyoki ngai yebisa mwasi na yo akende kotika yo place biso tozali adresse ntango yokoya komona ngai talaka ngai nde naza bo okomona ngai soki omoni ngai te yebela parce que ngai nde moto napesi yo témoignage okokuta yango ezali biloko moko eza na réaction instantanée osaleli yango dans 72 heures yo moko koya kozwa mosusu sange ya otuna ngai nazanga moko te toza ebele